Nazopesaka message na prison ye moko Aigle. Biso toza bafan na ye depuis azalaki na kati ya mouvement ya moto. Ok. Donc te lelo. Omoni makambo ya boye nde etindaka sikoyo bato misusu aki alati baguti ya Turquie aye olobaki obeta concert na arena ya lokuta. Awa biso sikoyo tobeta ndenge solo, tala sikoyo baprésident neti obeta concert na arena aza te. Wana toyebi. Moto akobeta concert na arena à part Fally, Congolais mosusu aza te. Bomba nanu, bomba. Congolais mosusu aza te. Bomba tevenga na komone na Fally azolinga loba Fally azolinga oyedeki nsusu mabiala ya bayombe po abeta. Tevenga na comprene na ngai ezaka omoni omoni so moto alati, moto alati elamba aluka eloko osala nango. Ah oui, kotonga na facilité na République démocratique du Congo, oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction oyo ezali agence expert na makambo etali construction. Makambo o otindelaki mwana tata mwasi mbongo aliaki o cousin moko akima na mbongo ya construction esili esila grâce ya Congo Global Construction oyo aye na basolution mpo na kofacilite na bino nyonso makambo etali construction esalema na facilité nyonso. Batie na disposition na bino nyonso ya construction, veut dire oza na terrain olingi basalela yo plan ya ndaku, contacte bango. O construction soki okotonga malembe malembe, veut dire par étape, obandi na fondation, osilisi oévalue, obeti élévation, évalue, omati ti na makambo etali batole, nsima na yango oentame makambo etali finition. Bango bazali baexpert nango, basalaka bongo conception ya baplan, étude ya terrain, étude topographique, bazali mpe kosala expertise na contre expertise, bazali kosala projet, devis, plan mpe bazali mpe kofinanse. Oyo ozali na terrain na yo ozoluka bapartenaire mpo bafinanse, bazali na bapartenaire s'il vous plaît. Basalaka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement ya baville, plan d'aménagement, plan urbanistique ezali kobetama dada. Okoki kozala na Congo Brazzaville, oza na mikili ya poto, na Angola, na Afrique nyonso, contacte Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa na avenue de la Nation numéro 11 na Kinshasa Gombe, na nsima ya galerie présidentielle. Oza mobimba ekeyo. Oui, ba warrior nyonso taka koko ba warrior nauti Kinshasa mpo na masamba débat. Ça veut dire koko ya warrior oyo nasalaki na martyr, oyo nalungulaki bakola, nalobi bato nyonso oyo balingaka Fally Ipupa, koko ba warrior. Président neti ye nde moto alongolaki 12 pantalon na stade de martyr. Est ce que tokomeka expérience yango awa? Zela nano, avoloba toke nano, toke longola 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 1, longola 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 2, bo bilamba egata be, longola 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 3, longola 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 4, longola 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 5 et longola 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 6, keba kobosana, longola longola 7, longola etali yo yanga te, longola 8, 9, longola 10, longola yo motu moko bilamba boye. Hey, combien déjà? Longola, longola. Namoni Mississippi. Yango nde makambo. Namoni Mississippi. Yango nde makambo. Namoni Mississippi. Yango nde makambo. Eh, munwe! Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to. Boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin c'est Djonga Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Brazzaville nyonso oyo akozanga akorate bibie bibie bibi fungola nga mpe nayoka ilengi bibi afungola nga mpe nayoka ilengi olingi omona formule 7 oyo akataki akataki arataki na stade de martyr oyo akataki na na nini na showbase ah. oyo akataki na pullman na pullman aya bulelaki fale 500 dollars tokoya ndenge nini 7 faut rappeler bango oui voilà conseil ya formule 7 oyoka banzembo oyo ekaboli bafamille voilà formule 7 ebimisi bavérité c'est la première fois namona formule 7 ebimi elongoli moto na famille na ndenge nini bongo yo oyebi te formule 7 moto mosusu asukoli maboko abimi elongo na famille ona ndenge yo oyebi yango te Ah! Bébé Mackenzie Poutine Chancy Mayasi Forza Italia Trésor Soki Drish Da Costa Finga Niao Garçon Relax Papicho Matendele Adrian Regi Héritier Double Impact Gaëlor Mbala Poto Feti Eric Macron Kabasele Irès Makolo Scénario Ricky Lumbu le Baron Magali Bokungu Joker Eliva alobaki nabanga te soki betaperi pembeni ya bolingo nalinga. Chers internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde, bonjour, bonsoir. À l'heure à laquelle Botala Biso, Botala Biso, Bisika Nyoso, au Bozwami. Comme d'habitude, je pense que Boyebi, équipe d'analyse, hein, Babenga Biso, équipe internationale d'analyse, toza bongo awa na kati ya Brazzaville, na mosala oyo tobai toya kosalela bino awa na kati ya Brazzaville, na événement monene ozali bongo le 27 mai cette année 2023, oyo Fally Ipupa akobeta bongo awa na kati ya stade Massamba Débat. Yango tolobaki elongo na kulutu na biso ya AGM Mbuta Likaso, Valdi Tambwe, Alexis Bol, chef de guerre, et puis ngai moko Aïdor ya Pembe certifié toya bongo na kati ya Brazza koyeba ndenge nini bandeko ya Brazza baza ko préparer arriver to pe événement wana ya le 27 mai 2023 ya Fally Ipupa. Je pense que tambola ba site sebele bomonaki tozalaki partout na ba marché poto poto awa toza bongo pe awa na siège ya ba Warriors na benga ba Warriors responsable avec ya GM bapesa ba détails beto ebisika tozali comme ça toswana bango pe bapesa biso point de vue na bango baza ko préparer événement ya Fally Ipupa ndenge nini ya GM kulutu na biso. Ouais, Aïdor, Aïdor, Aïdor Media Toujours, TV, toujours. Mutalikas officiel TV, Yawa. na kati ya liboke toujours. Toza pe na Yeba Alexis News. Wechi, Yeba News et puis Fimbu na Fimbu na Fimbu Fimbu. ya Ken Piana. Donc nde toza boye, toza toujours na kati ya randonnée na kati ya Brazzaville. Tabenga ngo randonnée ezaka mpo na fleuve te. Mais tozo circuler sérieusement. Na modèle kaka ya canon rapide. Mutalikas au micro, ah toza bongo reçu chez le président Neti Liguane. Le président Neti Liguane, Oh, le président ok. Neti Liguane. Awa eza base place maintenant que cave na ezali chez Andrea na kati ya Mungali. Omoni soki oyeka boeta mbongo. Okoti kaka Richaba. Ok. Oya okuta mbala moko cave wana ezali awa. Donc toza pa président Neti Liguane, awa eza siège ya ba warrior mais na L oyo. Mais sikoyo ye aza président ya ba warrior ya Mpila. Ok. Donc nde toza boye tovandi na ba warriors ya Mpila. Ok. Bozo sentir que ba warriors ya Mpila basalaka ba GT. Toza na ba directeur ya ba compagnie, toza na ba chef de service, toza na ba mikonzi na ba mikonzi na kati ya ba warriors ya Mpila. Toloba trop te. Tokotia mpe commentaire ya trop te. Parce que awa eza Santu Thomas Buka Muna Buka Kuikila. Donc Santu Thomas Buka Muna Buka Kuikila. Na opesa maloba pa Alexis Wechi. Alexis Wechi, il n'a pas sa langue dans la poche. Nayebi te soki osala nini. Sopa. Ve avant Alexis aloba olona sepeli à chaque coin toke ya ba Warriors bayamba biso na ndenge na bango. Ah babaki faut bolata polo oyo ya ba Warriors. Encore une fois merci d'avance déjà. Merci d'avance. Merci. Topesi merci na président Neti Liguane parce que Ah, ye merci vraiment. aza organisé na façon na ye parce qu'il y a organisation et organisation. Eza na baorganisation ya O minuscule, eza mpe na baorganisation ya ba O majuscule. Sikoyo nde toza boye tala qualité ya bapolo. Merci beaucoup. Tala qualité ya bamarinière. Sikoyo oloba nini? Esukeli wana te. Bana bacomplet basurvêtement. Ozo sentir que banda to bando tambola na tokuta na bawarriors ya marque oyo te. Bango baza bawarriors ya marque ya courant. Osimbi osali nini? Olengi. Etali bango. Alexis Zo. Alexis Wechi. Merci beaucoup, ya j'aime l'homme de position de tir. Toujours. Toujours tir, tir. D'abord, Bayambi, Bokwala Aïdor. Sali oneni bakabelo polo, bakabelo Varese. C'est déjà ngai na warrior. OK. Nayebi force ya ba warrior, nayebi comment est-ce que ba warrior ba organiser. Président Neti Liguane. En tout cas pas comme les autres présidents. Merci en tout cas. Merci Belé. Omoni makambo ya boye nde etindaka sikoyo bato misusu aki alati baguti ya Turquie ayolobaki obeta concert na arena ya lokuta. Awa biso sikoyo tobeta ndenge solo tala sikoyo baprésident Neti Liguane. Moto concert na arena aza te. Wana toyebi. Moto akobeta concert na arena à part Fally Congolais mosusu aza te. Bomba nanu bomba. Congolais mosusu aza te. Bomba. Tevenga na komone na Fally azolinga loba Fally azolinga oyedeki nsusu mabiala ya bayombe po abeta. Tevenga na comprenait na ngai ezaka omoni omoni omoso moto alati moto alati elamba aluka eloko osala nango. Voilà. Donc merci beaucoup. Tikala Alexis aloba. Tikala na loba te Aïdor. Tikala na loba. Donc omoso moto alati elamba sika. Omoni biso mpe tosala yango, tolukela yango ba analyse. On comprend. Taka sikoyo moto alobi likambo bato basepe na bango te matimba bato babeteli maboko. Donc mamba soni ekoma na musique ya Congo ekosala soni makasi. Donc ndenge eza boye toi na kata ya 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 na kata mongali na bweta mbongo na mbweta mbongo tokokutana na bawarrior bomona ngai lelo okamisa ngai do bokola eza que bawarrior ya sorte tout baza ya j'aime naomona bawarrior bapatron, naomona bawarrior ya bana pusu, naomona ba toutes les catégories confondues bawarrior bazali. C'est-à-dire que Fally Ipupa aza vraiment Michael d'Afrique nde toloba yango et ça se confirme chaque jour. Voilà lelo toza ah donc voilà. Parce que président il y a plus sur la Un mot d'abord on a président, d'abord président, bonjour à vous. D'abord tous ceux qui nous merci pour l'accueil. Tolinga o se présenter moro devant la caméra, ba otala biso partout à travers le monde. Na ba warriors sa bonne musique, o balinga na ba warriors, na ba to balinga bonne musique. O ba otala biso na ngonga oyo, biso ba d'abord ndo ya biso. Bon, d'abord premièrement, grand merci na bino. OK président. Na ndenge bokoti Brazza. Oluki ba warriors ya mpila. Oyi ko découvrir biso a toza na Bwetambongo. Sur l'avenue la Riel Aritsaba na Cave Andrea. Et biso toza ba warriors ya mpila. OK. Oyo ozomona nyonso oyo ya ba warriors ya mpila, base eza mpila. Donc nazopesaka message na prison ye moko aigle. Biso toza ba fan na ye depuis azalaki na kati ya mouvement ya moto. OK. Donc te lelo. Donc là tomoni étape ekomi suprême, fallait ko soutenir ye na ba dimension oyo. Donc vraiment grand plaisir na ye. Tozozela ye le 27. Moi moki oyo toza nango nde oyo tozosala. Ceux qui va soutenir, c'est que de gauche à droite, on va soutenir, surtout ça le plus eux les qui et vous allez vraiment sengo. Alors président, moi j'ai une question rapidement. Le lobelo moro et Kotinga Makasobi, bozala naye, bon on a soutenir yé depuis ça orchestre moro boye. Lelo a sala carrière solo naye, ana événement monene o alinga koma histoire na ensemble na bino bande quoi Brazza na masamba débat. Na ngamu na bino ba préparatif ezo leka ndenge nini pour ne concert wana oza komona. Est-ce que ekotonda, est-ce que ekosimba? Yoza président ba warrior na ngambo. Bon, voilà toko sala ngo commentaire te. Ouais ouais. Parce que soki likambo se etondani, etondani. Donc moi la mère asa kangi lisolo. Moto otana époque na ye. Époque oyo eza ya président Fally Ipupa. OK. Aigle. Donc batika commentaire, batika nini? Ekobukana nde, ekotondana. Ekobukana. Ah, président. To soutenir yango, moi ba nzete, moi ba nini, soki ngobukana ezala normal. Mais président nga na osepela na phrase wana te, to verbe wana te, oyo ekobukana. Ah, mais. Omoni kobukana, ekoma na charge na yo, hein. Te. Ofuta kota pour tour, futa kota pour tour, président. Toko soutenir yango. Totia bato en jeu mpona ba soutenir, hein. Soki kobukana ba simbi. Ngai na na question, mon président. Président Neti. Est ce que bokosepela jour ya le 27 bato baya na batenue dispersé to baya mpena na batenue uniforme? Par exemple, bopesi par exemple mot d'ordre ke non, bawarrior tout nde baoya na stade balata blanc to balata bleu to balata noir to bala. Est ce que boza na mot d'ordre moko bozolinga mpo ezala elengi na misu oyo bozolinga opesa? Soki obalusi varese oyo, okomona présent na kati ya noir. Donc tokolata tout en noir. Tout en noir ezala signe ya molili te. Donc po toade ya mwindu ndenge toza. Mwindu, tolata nini? Pembe. Bon, yo vote ya yo nde président, yo moto oza na pouvoir. Vote bleu. Ovote bleu. Vote couleur oyo. Est ce que bawarrior nyonso bazala na capacité ya kosomba marinière ya bleu baya mpena na stade? Na capacité mpona président. Maboko mpona président, vraiment oyo eza baide moko constructive. Voilà. Sikoyo mpona koya, nayebi ke bana mpila balela na bango marche, nayebi ke bana mpila bazalaka makasi, nayebi ke bana mpila baza bravoure. Est ce que bakoya ndenge nini ntina stade? Bopréféré bolongwe mpena mpila na entroupement nyonso wana boye stade, to boya mpena na ndenge ya batransport boyeka mbala moko? Non, tozokende kosepela kuna na kati, ekozala mwana joie moko boye. Voilà. Donc tokopréféré tokotia bacoaster rangé. Ok. Oyo ekomema tous les warriors, parce que soki tobi toya na makolo na oyo aza warrior te akokota na kati. Des infiltrés. Des infiltrés. Ok. Donc bawarrior bakoya na bacoaster na bango ti na stade. Ok. Jour le 27, donc ekozala na mama carnaval oyo tokosala. Mais avant wana, nangi na annoncer président de loin, lundi oyo eza 1er mai, fête ya batravailleur. Voilà. Mais bawarrior ya mpila bakosala mwa carnaval. Ok. Soki bawarrior misusu oyo bazoyolanda biso bakoyaka, tosangana lundi awa, tosala carnaval wana, tobanda obuka terrain le 1er mai. Carnaval wana bosala le 1er mai, ekobanda wapi, ekosuka wapi? Bon, tokobanda yango na rond point Ebina. Rond-point Ebina. Na stade Masamba Débat. Donc de rond point Ebina ti na stade Masamba Débat, eza trajet, hein, président? Ekozala bongo. Donc tosenga na bakonzi bapia biso ka autorisation oke tosala carnaval wana. Merci président. Est ce que Alexis oza na question? Ya j'aime. Alors président, merci, hein, merci d'abord pour na kopesa biso opportunité tosolola na yo. Nangi nayeba, tozali dernièrement na marche carnaval na bino, ezala organise ndeni? Est ce que ezala na bafanfare, ezala na musique, ezala na mituka, ezala organise ndeni? Nangi nayeba mpo na bawarrior tu baotala biso, bayeba déjà ndenge ezala, mwa idée. Bon, selon ngai, tokosala carnaval wana na bafanfare, na bamituka. Oyo aza na mutuka na oyo aza warrior vraiment alingaka prison, ati mutuka na ye, tolongoli debina jusqu'à Masamba Débat, ekosala propre. Oyo baza mwana eloko na poche, tolue mwa bamituka, bacoaster, banini. Il suffit ka tosala eloko oyo eza le 1er mai, tofongola moya le premier kwa, tozofongola nzela ya le 27 mai. Bopesa goût. Donc mwana bandaka topesa goût na même mois oyo président azobeta stade. Mwana eza mwa mai, le 1er mai tofongola makambo. Président, neti bino na côté na bino déjà nde boza bo, est ce que bomati déjà combien de banderole? Bon, sans vous mentir, babanderole eza na décoration. Na bamalinière mosusu. Oyo tokosoutenir bawarrior oyo bazangi bamalinière, oyo bazala na biso lundi na marche wana. Sensibilisation, sensibilisation eza ndeni? Parce que tomonaki na kini ndenge sensibilisation elekaki, tomonaki baprésident ya basection tout batiaki mpena moyen mpona kosomba babillet mpona bawarrior oyo mosusu bana mwa moyen. Tomoni 2000 francs eya nango moins que rien mpona bato misusu, mais moto mosusu mpe question wana, parce que normalement billetterie nano balance te, mais ntango bazolance billetterie na Kine, eza na bawarriors oyo baza libanda ya mboka, basalaki volonté lokola bango bakokoka koyaka te mpo baparticipe na événement, babandaki kotinda mbongo, bazosombela bango babillet. Il y a des gens qui ont acheté 5000 billets, il y a des gens qui ont acheté 2000, 3000, 10, voire même 10 000 billets. Et tant bazosomba, bazopesa bareprésentant oyo bazalaka na Kine, yango babandaki kopanza epa bawarrior oyo aza na makoki te ya koya stade. Est ce que awa, président neti bozwi idée wana mpe ke borenforce bawarrior so bazangi moyen kr moko boye, bosombi ata 2000, 3000, 4000 billets, bopesi mpe quelques warriors oyo baa na moyen ya kokota stade Masamba Débat te? Bon, question eza vraiment normal. Parce que moto tout akozala na makoki ya kobimisa 1000 francs be 2000 na poche, asomba billet. Akozala warrior, mais billet akozanga yango mokolo wana mpe akozala te. Mais eloko na kosenga, biso tozosala eloko eza propre oyo tokozwa mokie tokotia, mais oyo bakonzi na bato oyo baza bazolanda biso so mpe bango ya soutenir bawaro ya mpila, parce que mpila toza ebele. So na bino amema mokumba na nga moko na kokoka te. Nakosenga na basponsor baza mpe bawarrior oyo bakoki koya soutenir bawarrior ya mpila na babillet, y compris na nga moko, tokozala elongo na. Pardon Alexis, mais président neti nayebi ke côté ya mpila bagros poisson bazali, bagros sponsor oyo eza ya bacompagnie te. D'abord bacompagnie presque mingi ezalaka na mpila, à part bacompagnie oyo tolobela, basponsor individuel, bapersonnage. Mais okobwaka ata bakelke kombo te, bayoka ata na émission oyo ke baza mpenza alerte ke basoutenir bana mpila, parce que eza secteur toyebi ke bakonzi ebele bauta mpe mpila. Wana eza ya solo. Nazosenga nani, premièrement na le PDG Willy Etoka. Dragon de la monnaie. Dragon de la monnaie. Ah ouais. Notre père, ye mpe azolanda, akosoutenir biso de près de loin na makambo oyo tozoyeba, parce ye aza natif ya mpila. Ye tozoyeba na bana mpila, ye aza na kati. Willy Etoka, tozosenga na ya Polo Bombi. Ya Polo monene na Sapro, ye mpe azalaka mwana mpila. Ah bon? Akosoutenir. Ya Polo Bambi. Olangele Moula. Olangele Moula. Akosoutenir biso. En tout cas. Olangele Moula. Ambende Judas. Gildas Ambende ye mpe kaka mpila. Ye aza na talanga, mpila eza na kati ya talanga. Mpila na kati ya talanga. Lokola ntango. Voilà. Na Kisasa ya ntango, mais na Braza eza talanga. Donc akosoutenir biso, ekosala biso propre. Oyo babisusu totangi bakombo te, malembe malembe, même jour à marche, barejoindre biso. Merci beaucoup président, merci, merci. Est ce que président eza na représentant mosusu oyo akoloba liloba mpona président Fally ayoka ye? Parce que awa bozolancer mpe message epai ya Fally ye moko. Amen. Nayebi te message nano ya yo epai Fally, Fally alanda yo, oloba ne liloba moko, et puis okopasser mpe quelques représentants awa bapesa mwa message moko, peut-être oyo biso tolobi te. Message oyo nakopesa na président na Aigle, grand Aigle, azala désespéré te. Kisasa Braza eza mboka moko. Voilà. Oyo asalaki na Kisasa nde ekosala mawa. Voilà. Donc message wana, donc aya lokola moto alongoli na chambre na ye, ayi na salon. Donc quand même bato oyo bainvité baa na salon ne ya bakoyamba ye. Voilà. Donc côté wana vraiment ala dessus te, oyo ye azopense nde ekosalama. Avant présent conclure, natala caméra, caméra, caméra. Nazopesa merci ezouta depuis paradis, ekiti, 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 ekweli nani? Armel Dungu Zidane. Armel Dungu Zidane, l'homme de cash, le charismatique. Donc Armel Dungu Zidane, napesi yo bambote euti mpena pa ya Nzambe, ekiti ti epa na yo. Et puis nabosani te honorable Romi Oyo Soule Kauka par Zouzou. Ministre. Le ministre, ministre des Affaires, des affaires difficiles et impossibles. Voilà. Zouria. Toumo Amba, futur honorable. Voilà. Entre-temps, Willy Okango. Willy Okango, des fois, l'homme du terrain, quoi. Représentant valable à Fally Ipupa na kati Brazzaville, quoi. Et puis, on a pesi pe mbote pas Carl Yombi. Carl Yombi, zoya yo, talaka tous ensemble. Donc, awa, eza équipe analyse na kati ya Braza. Omeki okufi, osimbi olengi. Lelo bakomona analyse oyo tozosala. En tout cas, Charles Tabou mpe topesi bambota to Charles Tabou toujours avec nous, topesi mpe bambota to. Entre temps tozongi kota président, tozongi kota président. Nani akoki koloba liloba mpona bawarrior mosusu bayoka, oyo euti na fief, oyo euti na bawarrior ya mpila? Bon, toza na secrétaire oyo aza chargé na makambo ya communication. Voilà. Ya bawarrior ya mpila, notre grand frère, le fait bizarre. Le fait bizarre. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc Soki papa to mama abali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini, kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba, ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement. Na clinique Misunga batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo abali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni sante? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte, yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga, santé, c'est Tala na clinique Misunga oyo ya Grâce Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Nayebi ke vie na biso mpo aza mpe vie na biso, hein. Aza kaka ya bino te, na ya biso mpe. Et puis nasali constat na Braza, presque basecrétaire ya bafan club tout baza kaka bavie. Nayebi te sagesse to nini ezojoue wana. Non, expérience. Expérience. Voilà. Mais le vieux m'a demandé, m'a posé la question de savoir tokosola na français to na lingala. Moi, je préfère qu'on cause en français parce que tolobi lingala déjà, bawario mpe bayokaka français, communication eleka. Voilà. Président, nabengo nani, le secrétaire bizarre, le sec Le secrétaire bizarre spécial. Sec spécial bizarre. Secrétaire spécial. Secrétaire, il y a les précisions, hein. Des Warriors. Bon, le secrétaire principal des Warriors. Des Warriors de Mpila. Mpila, voilà. Le vieux bizarre. Voilà. Quel commentaire avez-vous à faire dans tout ce que nous venons de dire tout de suite là, concernant les Warriors du monde entier? Vous dites quoi? Ok, merci beaucoup. Pour commencer, je veux d'abord vous remercier parce que vous êtes venu nous voir, vous êtes venu voir qu'est-ce qu'on est en train de faire pour Fally Ipupa, notre leader. Voilà. Ces derniers temps-là, on est dans le système, il y a Kakaboui. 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 Bana Mais les gens ne comprennent pas quoi. Fally nous a dit dans une de ses chansons que... Pousse un micro. Une de ses chansons que le lingala est la meilleure langue d'Afrique. Voilà. Mais les gens ne comprennent pas. Bon, qu'à cela ne tienne, je vais demander au président de rester calme, d'être confiant. Nous sommes en train de tout faire pour que le concert là soit une réussite totale. Donc voilà un peu, je demande au président d'être calme. Nous on est là, on est en train de faire le travail qu'on peut faire pour qu'il y ait une réussite totale pour le concert du 27. Ok. On va commencer déjà lundi là, le 1er mai, à faire une marche. On va louer des véhicules, on va voir la fanfare, on va quitter Mpila avec tous les... Parce que le Warrior de Mpila, c'est pas ça, c'est une échantillon. Échantillon, je sais. Ouais. Oh. S'ils arrivent ici, là, ils sont près de 1000. Ah bon? Wow, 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 wow. Tous habillés comme ça avec des survêtements. Là. Non, ne nous dites je pas vous ça. dis la vérité. C'est vrai ça? Je vous dis la vérité. Ah, quelle détermination. Donc, déjà le premier là, le lundi. Micro. Le lundi là, on va commencer par faire une marche. On va partir de Draga jusqu'à Bina, pardon, jusqu'à au stade Alphonse Massamba Débat. Et puis après, on va commencer à regarder comment on peut aider tous les Warriors qui n'ont pas la capacité d'avoir des billets pour venir au stade. Je crois que le président a lancé un mot d'ordre. On a des gens, le président Willy Toka, on a le président Ambende, on a beaucoup de présidents Mpila là-bas, on a même le député de Mpila, juste Moundélé. Ouais, ouais. On a le président Kader, on a beaucoup de présidents Mpila là-bas qui peuvent. En tout cas. On a le député Blandine Nyanga. En tout cas. Donc, on va essayer de voir avec eux comment on peut faire pour au moins avoir déjà au moins près de 5000 billets qu'on va donner aux Warriors qui aura des difficultés d'avoir 2000 francs pour payer les billets. Donc, lancer les messages à On tous va les commencer. staffs Voilà. des Warriors Voilà. qui se trouvent dans tous les coins de Brazzaville, De Brazzaville, et qui voilà. n'ont pas de moyens de De fonctionner. Warriors, de Bakogo, de Poto Poto, tout ça là. Je crois que le président doit avoir leur contact. On va commencer à les contacter pour essayer de voir parce que euh, le 27 là, on va boucler le stade Massamba Débat. Espérez-vous que. Et les gens doivent venir à l'heure, hein, parce que le 27 là, je pense que à 12h, il y aura plus de place. hein. D'accord. On va s'arranger que dès 8h qu'on ouvre le stade, et puis nous on est là, on fait rentrer nos gens, on bloque le stade. À midi, il n'y a plus de place. Ceux qui viendront après midi, ils vont repartir chez eux. Ah Là, vous Même s'ils ont espérez des que les billets. concerts commencent à 14h ou à 13h parce que On n'a s'il n'y a pas le plus de choix. place, là, le concert commence à 13h. On n'a pas le choix. Donc, fallait un morceau, et vraiment, il a On n'a pas le un choix. morceau dur, hein, Fally. On n'a pas le choix. Dernier mot. Mon dernier mot, euh, le président, euh, nous on est là pour te soutenir et tu verras ce qu'on va faire le 27. Tu ne seras pas déçu. Les Warriors de Pila et tous les Warriors de Brazzaville. Il y a des Warriors de Pointe-Noire, il y a des Warriors de d'Olizy, il y a des Warriors de Nkaï qui De- vont de arriver. De, de, de Oyo. De Oyo, de Wesso, du Fondo, du Tumbi, de Kélé. Il y a des Warriors à Kélé. Ah bon Ils vont venir. Souhaiteriez-vous que Fally fasse un carnaval ou pas Bon, euh, normalement, euh, normalement. Il doit le faire. Il doit le faire pour faire plaisir à aux tous les Warriors. Warriors. Voilà. Voilà. Merci, merci. C'est moi qui le, vous le grand prêtre bizarre. C'est moi qui vous remercie. Naleli. Eh, En tout cas, beauté ezongisa na caméra nano. Boyebi ke oyebi ke français ezalaka neti gymnastique donc nga mbuta likasu na toki po tala kaka intelo moto alobi nanga natune baquestion donc nakomi neti nazalaki na bbc afrique to cnn nakomi oluka na baquestion oyebi ke français soki ozoleka ngo na caméra fo luka verbe ndenge okoplace na pronom na adjectif qualificatif adjectif soki donc nabetami awa fimbu sérieusement mais merci vraiment le, C, le cg en tout cas plaisir à toi toyebi te soki maman liloba ekozala to une dame doit parler aussi hein, au nom de toutes les dames warriors de Brazza une dame doit parler quand même président est ce que eza na mama moko akolobela so ata message te vraiment to bamama toza na bango baza bamama moko timide entre temps entre temps entre temps entre temps toza na artiste comédien azali awa aza koko ya bawarriors alati même macaron je sais pas carte d'identité ya bawarriors to macaron ya bawarriors boni papa malamu papa na ngai liloba nini oza nango mpona bawarriors to bazolanda biso liloba oyo naza na- naza nango eza kaka koyebisa bawario nyonso taka koko bawario nawuti kinshasa mpo na masamba débat ça veut dire koko bawario oyo nasalaki na maltile oyo nalungulaki bakola nalobi bato nyonso oyo balingaka fali ipo koko bawario Ah, président neti ye nde moto alongolaki 12 pantalon na stade de martyr est ce que tokomeka expérience yango awa zela nano avoloba toke nano toke longola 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 1 longola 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 2 bo bilamba egata be longola Okosala nini longola kaka mosala? longola 3 Oyo. longola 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 4 longola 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 5 e longola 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 6 keba kobosana longola Nyama eza kaka makambo. longola 7 longola etali yo yanga te longola 8 9 longola hey, 10 eh, longola yo motu moko bilamba boye hey, combien déjà longola longola namoni mississippi yango nde makambo namoni mississippi yango nde makambo namoni mississippi yango nde makambo nsima na yo sikoyo zela na sikoyo yo mpena stratégie nini oza nango mpona bana braza na ndenge ya sensibilisation ça veut dire nayebisi bawario nyonso bazanga te surtout bacomédien voilà surtout bacomédien lokola ngai Voilà. oyo nakoma nonoso ya bana oyo papa atangisi ngai alobi alobi koko bawario okoma ministre mbe bamona boye nakomi nonoso ya bana ça veut dire nalobi- nasi bango le 20 le- le 27 mai tozanga te na masamba débat voilà bana brazzaville nyonso oyo akozanga akorate bibi ye bibi ye bibi fungolanga mpe nayoka ilengi Elengi, asala nini? Bibi Afungola nga mpe nayoka elengi. Est-ce que ya loba bon? Ah, oyo akutani nango mutu mutu akoyeba na ndenge na ye. Po Nzambe ntango ye moko Fally Ipupa aza koyemba ngo na sentiment, ça veut dire biso mpe toyemba ngo na sentiment. Ntango ngai nafuti président ya Yus. Voilà. Azwi azwi bokasi na ye nyonso. Alobi koka ba warrior tokatisa. Voilà. C'est que ayebi oyo eza kati na ye. Toteki misala. Toye mpona conseil na biso ya Masamba Débat. Okay. Yango wana sentiment wana olingi omona formule 7. Okay. Oyo akataki akataki arataki na stade de martyr. Voilà. Oyo akataki na na nini na showbiz. Ah. Oyo akataki na Pullman. Na Pullman. Aya! Bulelaki fallait 500 dollars tokoya ndenge nini? 7 il faut rappeler bango. Oui. Voilà. Conseil ya formule 7. Oyoka ba nzembo oyo kaboli ba famille. Voilà. Formule 7 bimisi ba vérité. C'est la première fois namona formule 7 ebimi elongoli moto na famille. Na ndenge nini? Bongo yo oyebi te formule 7 moto mosusu asukoli maboko abimi elongo na famille. O na ndenge nini? Yo oyebi yango te. Ah! Na comprendre. Comprendre, hein? Yayus, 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 Yayus. Yayus, grand rassembleur ya ba Warriors na Kinshasa, na pe na Lubumbashi, pe na Mbujimayi. Nayebi te liloba nini oza nango na kati ya Brazza quand même to se retrouver. Vraiment, toza na esongo makasi komona ba Warriors façon baza mobilisé, baza vraiment motivé. Tous les Warriors de Brazzaville, namoni baza motivé ya makasi. En tout cas, ça nous fait vraiment plaisir ya kosakana te. Biso pe tozokoba kaka na mosala na yo pe mbuta, donc ozopema te, ozolala te, tozokoba kaka. Tozokoba kaka rassemblement, tozosensibiliser kaka ba Warriors, donner des arbres, toti na ba marché moko te, ba suka suka kuna de te, toleka pe awa, tomona président neti Mpela, donc aza awa mam mobangi ya ba mobilisation, donc bino bomoni kaka nde bato bafandi awa bien habillé, donc ya kosakana te quoi. En tout cas, merci président Yayus, merci na ba Warriors nyonso, merci na bandeko tout bolandi biso. Ah, tozaki na bweta mbongo na Mongali, na cave chez Andrea. Et pas à présent neti Lingwan. Ndenge toza awa, toye kotala ba Warriors ya mpila me na kati ya Mongali. Alors lundi le 1er mai, tozala sikoyo na marche oyo bakosala depuis rond-point Bina ti stade Masamba Débat. Santutoma buka mona buka kuikila deuxième preuve à l'appui na kati ya Brazzaville. Biso tozonga lundi. Mais tozala no toza ko circuler ya kosakana te. Liloba kobakisa eza te mpo na lelo nayebi te Yayus okokonclure. Mbuta nangaki na ajouter pe donc moi mabongisa meza ebele mpo na ba Warriors ya Brazzaville. Voilà. En dehors ya carnaval esalema marche ba président neti Linkwala organisé pe na ba Warriors mosusu. Voilà. Esalema lundi. Et le même lundi wana after marche wana tokuta na biso nyonso na le Platinum, Matinium, Matinium eza mobangi ya soirée ba Warriors ya Brazzaville ba organiser susu wana mpo na promotion ka ya Masamba Débat tozala wana. Donc lundi oza Warrior oza na kati ya Brazzaville wana boya ebele ko soutenir artiste na bino Fally Ipupa na carnaval toza ensemble na ba président neti Kikwala. After wana tokuta biso tout Matinium na ba soirée ya ba Warrior ya Matinium Brazzaville. yango eza wapi? Ezaka na ville ya Brazzaville awa, donc na Ezo- Poto-Poto. Omoni ke eza- Voilà, eza na na Poto-Poto. bapesa bango adresse, parce Na que Poto-Poto. faut quand même bayeba. Voilà. Ouais, ndeko na ngai, Ouais, olobi nini? Matinium à la Poto-Poto, Colonna Palacio, en face na Red Café. Voilà. Ok. Voilà. Oza liloba obakisa? Non, mais le bateau, tout ça, ça. D'accord, merci. Ça monte, hein, donc, tout ça, peine à carnaval, monsieur Amounet, organisé sous le 12, parce que balobi, na mois de mai, au tu le 27, copain, mais aux alatés. Donc, on va toujours continuer à éveiller le genre presque chaque jour, hein, tout le temps, bah, tout ça, toujours une mise à jour pour na conseil na bango ya Masamba Débat. Biso. Yango moni le 12, et ça, mo bangi à carnaval, surtout comme ça, les sous à la ville à Brazzaville. Et dimanche, oh, bah, nous, on a biso à Pointe-Noire, après, bah, on marcher pour na soutenir toujours, conseil na biso le 27 mai na Masamba Débat. Donc makambo yango toyelaki yango yo mbuta yo yebi. Donc ope mezate lundi vraiment ba yo tout ya Brazza bozo boza ya kobengisama. Boya boya tout ça carnaval ensemble tout tozala wana et puis na soirée na biso na Matinion boza ebele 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 on sera ensemble quoi. OK, merci pour ce soir, on conclut par là. Moutalika Soidor, Alexis, Toujours. Macron Gimbi, Whisky Wishia, Valdi Tambwe. On était là. Bien que Valdi est à la chambre là-bas, il prépare l'analyse parce que tout ça, l'analyse n'a pas quoi. Bon, bon, bon. Tu peux si mbote na batu tout. Au balande biso. Goodbye. Bye bye. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction. Oyo ezali agence Expert na makambo etali construction. Makambo o otindelaki mwana tata mwasi mbongo aliaki o cousin moko akima na mbongo ya construction esili esila grâce ya Congo Global Construction oyo aye na basolution mpo na kofasilite na bino nyonso makambo etali construction esalema na fasilite nyonso batie na disposition na bino nyonso ya construction veut dire oza na terrain olingi basalela yo plan ya ndako kontakte bango o construction soki okotonga malembe malembe veut dire par étape obandi na fondation osilisi oevalue obeti elevation evalue omati ti na makambo etali batole nsima na yango oentame makambo etali finition bango bazali baexpert nango basalaka bongo conception ya baplan étude ya terrain étude topographique bazali mpe kosala expertise na contre expertise bazali kosala projet devis plan mpe bazali mpe kofinanse oyo ozali na terrain na yo ozoluka bapartenaire mpo bafinanse bazali na bapartenaire s'il vous plaît basalaka plomberie électricité topographie plan d'assainissement ya baville plan d'aménagement plan urbanistique ezali kobetama dada okoki kozala na congo brazzaville oza na mikili ya poto na angola na afrique nyonso contacte congo global construction ezwami na kinshasa na avenue de la nation numero 11 na kinshasa gombe na nsima ya galerie présidentielle oza mobimba ekeyo.